Nkolo yaka, yaka, Nkolo yaka, nabengi yo. Nkolo yaka, nabengi yo, ete nabikisama. Nkolo ngai nabengi yo, yaka olongisa nga, posa na yo esalema. Loposo oyo tomonaka yango neti ya pamba mais yango eleki valeur. Kuna tokokende ba mingi bakoluka yango na likambo oyo ekoyela biso ya malamu. Ah, soki nabotamaka na nga moto mwindo, c'est trop tard. Nini Nzambe apeselaki biso promesse na kati? Baninga bazwaki un quart, mais biso toza na trois quarts. Mbote bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu esika nyonso bino bozwami. Na reportage sur le kimbanguisme tokolobela bino lelo likambo ya un quart pe likambo ya trois quart. Awa tozali na mboka Hollande na Middelburg esika tozali komona ba bateau nyonso to eza historique esika oyo pamba te babandaki koteka ba esclave donc bato mwindo batekaki bango awa ntango bakowuta nango na Afrique baleki na bamboka awa pe bandeko na biso batekamaki pe bamemi bango na bamboka mosusu. Mais tozali nde kolobela vraiment likambo ya un quart pe likambo ya trois quart. Biso moko toyebi ete tata Simon Kimbangu Kiangani azoloba na biso ete tolanda ye, totosa po ete biso babongiselaki biso trois quart. Totala na biso nano ndenge nini baye oyo baza kaka na un quart, mosala nini oyo bango bazali kosala na mboka oyo. Totala developpement, totala ba ponts ezali kotelema, makambo ya ndenge na ndenge ezali kosalama ya kitoko na kitoko. Soki oye na mboka oyo okomona ata papier te, na mabele okomona papier te. Yango wana bandeko totosa na biso papa Simon Kimbangu po tozwa eloko wana ya trois quart. Nakosenga ngai na bino tolanda mboka oyo ya Hollande banda nawutaki na mboka ya France, tolakisa moke mundele ndenge nini azali developpe. Tolanda na biso, totala na biso, donc ya koloba ezali te. Starting with children already 4 years old, I am not. Bana papa Simon Kimbangu biso wana to ngai wana ndima bino okende na Hollande temps molai 8 heures du temps ya route kolala na kolamuka ah, donc c'est ça à suivre. Nzela molai yango natie tosepela na biso na nzela misu emona ba Paris Rotterdam tolanda na biso nzela tosepelisa miso na biso. Ozomona tolongwe Paris, Bruxelles, maintenant tokoti Rotterdam. Tokomi 21h 1 minute. Tokomi 21h. Tozokende kaka. Tozokende kaka. Nzela molai. Biso yeyo tokoti okanisaka mboka moko me touti na Paris tokoti Bruxelles me nzela kaka ndenge bozomona yango nzela kaka yango tozokende nango kaka nzela yango kaka yango kaka donc nzela banda tobandaki tokati te eloko moko te donc c'est ça quoi. Mona Ikea, moni mpe na Paris, moni mpe na Bruxelles, donc partout nzela wana kaka nde bongo tozokende na nde tokozi na Rotterdam, Hollande, mboka ya mai na mai. Everybody, next stop Wow. is Breda. Next haltestelle is Breda. De premier stop is Breda. I give you 5 minutes, yeah? You can smoke a cigarette. Bato bakomela You can donc smoke a tozomwa cigarette, repos you can take some fresh air repos or whatever you want. 5 minutes, 5 minuten, 5 minuten, 5 minutos. Donc 5 minutes po topema, touti mosika me toza kaka na 5 minutes kaka ya pamba po tocontinue chemin na biso. Brussel to Amsterdam. Mboka ya mai etongama likolo ya mai. Eza na bamboka mosusu awa donc bazwi bandako batongi likolo ya bamai, basali yango mpe bien. Kaka na nzela malema yo tozokende kaka, tokomi te, okóma na butu. Bato nyonso oyo kosepelaka kolanda biso, pesi bino mbote. Okay, next stop Rotterdam South. This is Rotterdam South, Rotterdam Le Zuid. 24 people, only the people for Rotterdam. Yeah, seulement le personne pour Rotterdam Le Zuid. S'il vous plaît. Merci beaucoup. And please use the back door. Yeah, only the back door. Bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu, topesi bino lisusu mbote, tolandi nzela, tokomani na butu na ntongo biso moko sikoyo tolanda spécialité ya bahollandais eza nini. Nzambe ya mama Fifi, ndenge tozomona bavelo oyo, donc Hollande eza mboka bavelo. Awa tozomona eza province, eza te ko capitale, non, province comme tokoki koloba Shaba, tokoki koloba Kasai, yango wana nde province oyo eza, po capitale ezali Rotterdam, mais biso toza na province. Totala bavelo ndenge toza komona biso moko bavelo na gare, bavelo etikali partout ya bavelo. Ezali mboka ya bavelo, ezali mboka ya mai Hollande. Et puis baza na spécialité na bango na likambo ya kolia. Mboka mobimba ezanga papier, okomona ata papier na balabala te. En tout cas, faut tomekana kobwaka papier, tota réaction na bango. Oyebi eh. Hollande, mboka kitoko, mboka ya malamu. Donc tozolakisa bino un quart kaka, totala biso moko esika nini papa Simon Kimbangu azolinga tokóma mpe toleka yango, topesa ye maboko, amema biso epai alingi. Soki alobi avion, tosombi avion. Alobi bato, tosombi bato. Nde akobimisa bana na ye ya mayele mpo biso mpe tokóma, toleka mpe yango wana. Reportage sur le kimbanguisme ememi bino bomona moke Hollande ndenge nini eza développé. Balobi biso 3 quart tokoleka yango, botala kaka. Nasengi na bino tolanda pont oyo tozomona etombwanaka nyonso, etombwani, batomboli yango mpo babato oyo eleka eleka, après ezongi nango normal. Hollande oye. Oyo tozali komona ezali pont mpo ete babato eleka yango, ifo etombwana. Etombwani, tozomona yango, yango wana. Soki esili, babato eleki, ale tokomona yango, yango moko ekiti nango, ezongi nango normal. Route ya monene, mituka ezoleka comme si rien n'était. Donc un quart ya pamba. Toleki na biso mpe na po bino tolandi mayema leki awa. Route te etombwani, ezongi nango normal, bato eleki nango. Wow, un quart seulement. En tout cas, oyo ya biso na te ozala ndeni. Vraiment, Nzambe azwa lokumu. Ekangama nde boye, epesi nga kutu vertige. Wana pont wana tozomona wana efungwamaki mpo babato eleka. Babato eleki, tomoni ba eza nzela, eza route. Tomoni, tozomona bato bazozela mpo ezonga, mpo esala nango nzela nango. Yango wana ezongi. Tokomeka mpe toleka nano place yango. Efungwami nango, totala, efungwami, bato mpe bazongi na bango tranquille. Toketi wana leki. Ouf, tranquille hein? Tranquille. Tokutana mpe pembeni, totala pont yango. Yango nga mpe na mati nazokende na pont kuna so na mosika tomona pont mosusu ya liboso efongwamaki oyo deuxième na yango yango oyo deuxième na yango mpo babato eleka un quart tomonaka oyo eleki totalaka mboka yango. Best of the best. Ladies one more time. Yango wana, yango wana. Mama na ngai, mama na ngai. Oh là là. Ça ne va pas, non? Eh, bakemi likolo. Bakemi na likolo. Akosasa. Are you ready? Come on. What's up? Kokanga miso. De Holland Get ready. Machine. Touchdown voor Hey! Oh là là! Pendant combien de minutes? 4 minutes. Awa tozali komata na boulevard ya Vlissingen. Na boulevard awa ezali na nsima kuna ezali eh, mai eza kuna na boulevard oyo mpe batya statue ya Michiel de Ruyter azalaka capitaine oyo adevelopa kote ya babato oyo ekendaki kodecouvrir eh, mokili azalaka hollandais ya liboso oyo akendaki kodecouvrir eh, mokili asala bato wi bato ya minene wana oyo yanokende na mopepe kaka ye azalaki capitaine yango ye mpo moto adevelopa yango apartir ya wana bakenda kozwa biloko na india na amérique banda kozwa biloko wana oya nango awa awa toza na vlissingen province ya zeeland zeeland na lisolo ya moto yango yango oyo Très bien. Oyo tobenga yango canon eza canon nde tolobaka na lingala na ntango ya kala bando okotisa bapoudre oyo ezalaka na, na mine étoile bando okotisa yango awa ale bazwi bale ya monene ya ebende bakotisa yango na kati awa awa bapelisi moto ntango bato ezoleka kuna alebeti pouf ebombarde bato eh, ezali eh, eza monument na ntina ya guerre oyo elekaka awa eh, etikala souvenir Toza na mopao ya bino bozomona papa Christian ye moto azotambwisa biso ye moto alakisi biso mboka oyo papa coordonnateur Ratelki Hollande papa Christian kiala donc oyo mboka na bango tozomona ata papier eza te ata molaki ya nini molangaki eza nango kaka mwa place na mpona kolia frite eza baza baza ba spécialiste na frite omoni kaka mwa place ya moke frite moko ya kitoko ya bien ya bio Travail, manger. Kitoko. Merci. Cordon Batelki Hollande ye nde moto alesi biso a nde ozomona olobi nini pa Christian yebisa biso na tomoni ba frite awa nini kaka awa toza na frite euh, frite spéciale eza spécialité ya bahollandais mhm. frite basangisa matungulu mayonnaise na ketchup na sauce spéciale na bango moko basalaka awa babenga yango frite spéciale mhm. yango tozolia awa na mboka midebourg en tout cas mhm. toliaka mpe mwa moke oui oui en tout cas to makasi Olingaki tokota voir meme na musee mais musee ezalaki ya kokangama nde tozomona yango na mosika yango wana musee tozoleka yango moye tokota ezalaki te. Kuna nde basalaka nini ba bateau dame wana oyo eloko wana eh, bango ba cruise ba neti ba bateau oyo bato mbongo wana mpenza eh. basala commande awa awa kaka likambo ya bateau kaka mboka bateau mboka velo mboka ya mai ndako ebisa kala nde ezalaka euh, oyo basiko babuka yango te babuka baochange babuka baochange bango nde bastyle ya kala euh. oyo bakala bandako ya bastyle ya kala style ya kala sikoyo bachange ndenge mosusu. Ndako ozomona so mais omona kaka style ya kala liboso kaka eza style ya kala omona kaka na nsima kuna babuka batya nini na sika batikaka mire ya pamba mpo eza monument. Babongisa oyo nde ya basika yango oyo nde basika sika ndako ya sika. Ah, biso Congo papa Simon Kimbangu kaka bon Afrique euh, totiaka confiance kaka papa Simon Kimbangu tozo espérer toujours 3 quarts oyo toza na baprovince ya province ya, ya Hollande eza lokola bamboka na biso toloba Bakongo euh, botala kaka baprovince yango ndenge ezali rien à voir même avec capitale ya ou soit ya Congo Brazzaville soit Congo Kinshasa. Oyo tomoni ecole kitoko. Nyonso bozomona ba velo. Awa ndenge tozomona tozali na gare ya Rotterdam centre tozokende na Utrecht ezali moko ya province ya ya Hollande po tozotala kaka ba province totali kutu ville te kaka oyo tozomona eza kaka ba province eyokani. Ndenge tozomona tolona tobokola yango tozomona ndenge papa azoloba na biso mondele asi acomprena bahectare na bahectare na bahectare ya, ya bilanga kasi oyo eza plus na baproduit ezopesa bamaladi me papa alingi biso tolia bio mpo bio wana yango tokolesa mokili mobimba mpo ekopesa biso ni mpasi na nzoto ni na molimo tolona tobokola merci Elobaka papa Mfuma Longo, papa Diangenda Kuntima, ete Nzambe soki alingi kobikisa mwana na ye aitilizaka methode nyonso. Biso moko totala esika nini biso tozali, esika nini Europe to ba mikili misusu ezali, esika nini tata Simon Kimbangu azolinga tokoma mpe toleka. Na yango wana conscience na biso esala na mai oyo ya kitoko tata Simon Kimbangu azali kobongisela biso. Toluka tozalaka bana ya kimia, tolanda kaka tata Simon Kimbangu kiangani aveuglement, pamba te ye azali mokokisi ya bilaka, ye nde moto azali komema biso topesa ye maboko. Likambo ya Nzambe ezali koluka nzela. Biso tokolonga ata mokili mozali kofinga, ata mokili mozali koseka, tokolemba te, tokotika te, tokolanda likambo yango kino suka, tokolonga. Elonga ezali na kombo ya Simon Kimbangu, biso tokolonga, tokolonga. Elonga ezali na kombo ya Simon Kimbangu, biso tokolonga. Ngai papa Christian Kiala, coordinateur ya Mbaratrilki Hollande. Tozali na mboka Hollande, na ville ya Vlissingen. Awa na Vlissingen bato eyaka awa mingi, toza mpe pembeni na mai nde bino moko bozali komona. Nasepeli koyamba mama Fifi na mboka na biso, mama journaliste mpe azali mpe mama journaliste na biso ya AFKI. Azolanda makambo nyonso oyo AFKI ezali kosala, alandeli makambo ya bato ebandeli ti suka, ti ye moko baye mona yango na miso kimona meso. Soki totali gauche droite, tozali komona bandako ya kitoko, bavoitire ya kitoko, banzela ya kitoko, nyonso babongisa. Babongisa yango na nini? Babongisa mpo papa Simon, papa Simon Kimbangu apesa bango kaka un quart, yango basali makambo minene boye. Ebongo soki papa apesa yango deux quart be trois quart, oyo biso tozali kozela, tokotonga nini? Bango bakotonga nini? Na un quart batongi bandako ya kitoko, babongisi plage na bango, makambo nyonso ya kitoko babongisi yango. Biso sikoyo tozwa trois quart, eleki kutu oyo bango bazwi. Yango na batata na mama, tobongisa trois quart wana mpenza, tobundela yango na façon nyonso oyo papa koloba, tobundela yango mpenza oyo nyonso papa koloba yango tosala, po ye moko ayebi place azali komema biso. Trois quart ezala ya biso, tosala ya minene ya koleka bango. Yango batata na mama, ngai naza pour trois quart, yo oza pour combien? Un quart, zéro quart, trois quart, trois quart. Oye! Papa Simon Kimbangu, Papa Simon, oye! Papa Simon Kimbangu, oye! Oye, oye, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Belela, Wazola, Wale Mlizola, Yadi kaka, yadi kaka, yadi kaka. Likambo na trois quarts, hein? Trois quarts, batata, tobundela yango. Tobundela yango, eh. Elonga ezali na kombo ya Simon Kimbangu, biso tokolonga. Mboka mai. Oui, bandeko balandi, na kotambola na biso tokutani mpe na papa na biso moko, tokomeka kosolola na ye toyeba soki aza nani. Mbote na yo papa. Mbote mama. Nga kombo na nga Yves Mepeti, naza mwana papa Mangobo. Papa Mangobo andaki kosala théâtre. Avanda sikoyo na Rosenda. Ouais, ouais, aza ni bien. Ah, donc yo oza mwana papa Mangobo azali kosekisa biso. Ah, d'accord. d'accord. Ouais, na papa Ok, mwana papa ok. Mangobo. Bon, tosenga opesa papa mbote. Bo awa bovandi na mboka nini? Ouais, ouais. Parce que toza na Hollande, mais mboka oyo tovandi eza nini? Awa to- awa toza na Vlissingen en province ya Zeeland, yali mboka pembeni ya pembeni ya Belgique. Donc yo ofandaka Navandaka na navandaka na Vlissingen. Ouais, ouais. D'accord, parce que natamboli mingi mais namoni ba noir mingi te. Tokamwe mpena tokutani na bino. Yango wana vraiment ya etiraki attention na biso. Donc c'est vraiment tomoni mpe plage, tomoni donc, Ouais, ouais, plage, Vlissingen, plage ya Vlissingen ya kitoko makasi. Ba noir bavandaka mingi te, mais ba noir baza na bango. Baza na bango, ba misusu bawumela ba koto oyo, baza mingi te mais baza na bango. Yeah. Très bien. Papa mokili mozali kofinga, Papa mokili mozali koseka biso kolemba. Merci bandeko balandi bana papa Simon Kimbangu. Tokomi na suka ya programme na biso. Tomoni biso moko. Un quart ya pamba. Ndenge nini mundele a développer mboka oyo? Mais biso tata Simon Kimbangu alobi na biso trois quarts. Na yango topesa ye maboko po ete ye alobi tosala kaka tolona tobokola. Soki tobandi ye moko ayebi oyo akosala na nsima, ba savant bakobima makambo ya kitoko ya ndenge na ndenge. Merci bandeko balandi na bolingo oyo bozalaka na yango to na confiance oyo bokozala yango ya kolanda reportage sur le kimbanguisme. Soki bolandaki biso malamu na elobeli wa bino ndeko kati na Nkolo, mama Fifi Ndongala. Na nsima ya kamera tomoni papa Christian Kiala pe na equipe technique mobimba ya Masolo Kimbangu TV. Botikala malamu, tomonani na mbala nsima. Merci. Tobundela trois quarts. Papa.